ye biso nesika moko esika ya kokamwa ho ami nangai esika oyo bato bakotaka bapimaka lolenge bango bakotaki te eswe esika oyo koko Dawidi alobaka atondaka na sai wana balobaka ne tokende nesika ngo oyoka o na présence ya papa osalaka ndenge nini kolo na ngai oyo tya kimia na motema na ngai yesu na ngai yamonga na simbeloko nazoluka papa na bana o osalaka ndenge nini kolo na ngai yesu yesu que c'est l'endroit toyaka surchargé topimaka déchargé de tous nos fardeaux wapi wapi toyaka mitema battu topimaka avec une paix oyo mokili epesa jamais sikoyo tokotaka elongi ndenge mosusu tobimaka visage réunion wana nakanisi mose kutani na ngomba esika kokende ezali te likumbo yo nanyango nanyango atemela biso yesue osalaka ndenge nini yesu na ngai o yesu na ngai yesu papa kohana wana nano asimbi samuele te abima na esika mbo atye malasie elongi ebongwani o yesu naumela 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 na ngai na présence no natonga ndaku na fanda na nga natonga ndako na fandawa na umela nga yesu lopital oyo tobimaka keri ba question d'ordonos ni question de convalescence yesu esikango na fanda na nga esikango na fanda na nga mpona libela yesu esika ngo na fanda na nga esika ngo na fanda na nga mpona libela yesu